Tozokoba bandeko, c'est la troisième saison, troisième partie. Balobi bitumba ya sango malamu. Nzela ya sango malamu bandeko nzoka etondi makama ba epreuve oyo namona bato mosusu bakota mpe bazonga nsima. Et voilà toza wapi na mboka na biso esika wapi bato nyonso bazo reconnaître pouvoir ya Agbarawani. Mais nzoka nde babosani ke oyo alonga mokili o Nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi. Nzoka bato mosusu mpo na kozanga koyeba bakoyamba ye mokolo moko esika wapi bato bazalaki deja envoûté, bato deja si bayamba ba connaissance mosusu. Et voilà évangile eza kotambola na mokili. Eza na ba bisika mosusu bato bakota mpo na koteya sango malamu batika bomoi na bango. Lelo eza likambo ya Père Moïse. Voilà tolanda film na biso troisième saison. Voilà bango na bakota mboka mpo na koteya sango malamu. Toyebi engagement oyo ezwaki bango, balobi baza na souci ete ya solo milimo ebele ezali awa kasi baza kokufa mpo na kozanga boyebi. Voilà mboka bamipesa na bokoko, même tradition kaka wana ezo sacrifier makila ya bana mboka. Voilà Père Moïse, voilà ake na mosala oyo evangelisation eza mpona koluka ete bato bayamba Yesu Masiya, bandima koyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Ene esika oyo bango bakei, oyo akoyamba ye malamu, oyo akoboya ye kaka. Po d'ailleurs sango malamu mpe ya mpona moto nyonso te mpe andima. Voilà bato oyo bakendaki ntango bazoteya sango malamu. Yo bandeko, eza facile te. Tala mboka oyo bato babona Biblia te, bayoka Biblia te, lelo bandima kombo na Yesu. Eza kaka ngolu na Nzambe soki moto akoyamba mpe akobosana ba croyance nyonso ya mboka mpe ya bokoko mpo andima Yesu Masiya. Eza kaka ngolu na Nzambe. Oh merci cher Saint-Esprit, puisque Molimo Mosantu nde ayaka ko convaincre bato oyo bazoyoka liloba. Ata maloba na yo eza kitoko ndenge nini, nsima nde Molimo Mosantu akoya ko convaincre. Father, in the name of Jesus, I commit this soul into your hand. Et voilà to continuer bitumba ya sango malamu troisième saison. Tomoni ndenge Père Moïse alembi te. Ya solo ayebi ke ame moko soki abiki kaka awa ezalaka feti na lola. Soki mosumuki ayamboli masumu mpe atiki banzela wana, lola esepelaka. Voilà pourquoi alembi te kokende koteya bato sango malamu. Liloba oyo ekobikisa bomoi na yo, molimo na yo. Liloba oyo ekochange makambo nyonso kati na yo. Me nani akondima na mboka oyo Biblia ezalaka te? Voilà tomoni ndenge misala yango ezali awa. Bateyi ntango moto ayambi Yesu Masiya, balekani bazokontinue. Eh, oyo banani bakuluna bandeko bazopapa likwangola mbala moko, sango mokonzi abendi nzoto atali pamba bakei. Oh tata, limbisa bango mpo bayebi te makambo baza kosala. Limbisa bango. Mpo bayebi te oyo bango basali. Nzambe na bomoi. Oyo mpenza bademo bauti fraîchement na lifelo mpenza bango yeyo. Bauti mpenza na bisika wana. Bandeko tokei. Oyo mpenza baza ba agent ya diable. Bango bamoni kaka menace. Bango mpe baleki nzela, baza na mosala makasi. Sikoyo eleki ndenge nini lelo mon père? Eh, père Ken. Oyebi verite eza ke toza na mosala makasi ya kosala na mboka oyo. Bato oyo bazoyamba ngai bazobanga liloba Nzambe, moto te azolinga koyoka ngai, kaka mwa moke. Oyebi na observe, namoni c'est comme si eloko moko eza kokanga bango na captivité na mabele oyo. Bazobanga mpe eloko moko. Nayebi na ngai te eloko yango soki nini, ça ne va pas. Bango baza na nelakeli mabe. Exactement. Eloko yango, yango na nabandaki mpe kokanisa soki nini. Eh, mikolo avant papa Emmanuel akufa, nakendaki kotala baparent na ngai mpe bazalaki na problème na motu moto yango sûrement nde balobaki nga ke na mboka oyo père Emmanuel akomi na problème motu moko wana atindaki mwana mwasi mpe sikoyo namoni eloko mpenza bato ya mboka bazobanga nde yango wana. Oyebi ke oh, na bato mosusu batemela na nzela na bamachete kutu bapapi neti tokufa. Ah bon? Bon, nazoluka nayeba eloko yango eza ndenge nini. Omoni ntango nayoki-yoki to namoni makambo esalami, ah, nakoma obangabanga mpe makambo mosusu. Oh, zela, atako nini ekoya, atako nini bazobanga, biso esengeli te tobanga, parce que Nzambe aza na contrôle. Oza na raison, kasi naza prêt te na perdre vie na ngai na kati ya mboka oyo. Père Ken, oui, wana ya vérité. Père Ken, bato mosusu balingi babatela bomoi na bango, alors que la Bible dit que celui qui conservera sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Nkolo Yesu Masiya alobaki bongo. Soki kaka otalaka valeur nyonso ya bomoi na yo, olingi bomoi na yo nde obatela, yeba ke na suka okoperdre yango. Mais moto andimi kuta kufa mpo na cause ya évangile, mpo na nkombo na Yesu Masiya, Nkolo alobi ye nde akozongela bomoi na ye. Voilà Père Moïse na ba prière na ye abosanaka te kosambela mpo na milimo nyonso oyo eza kokufa na kati ya mboka. O Nzambe na bomoi, zwa contrôle na kati ya mboka oyo nyonso. Tika Nzambe okanisa na ntango nyonso tokobima milimo nyonso oyo tokokutana nango babika. Oh Nzambe na bomoi, pesa ngai elembo namona bango mpe bayeba ke yo nde ozali Nzambe ya Isaac, Jacob, Nzambe na Abraham. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oh Kolo, yo kamba bango, tambusa bango, bazala conduite na eloko mosusu. Voilà libondeli na ye. Baza boni bakanisaka mpo na ba ame na ba prière na bango mikolo nyonso. Parfois osambelaka kaka bongo soki botelemi na église. Ozelaka kaka occasion mosusu na église, mais na ndako okanisaka molimo ya moto oyo ezokufa pembeni. Motuna kaka etunami ya epai tozali tomona mwana mobali moko me lisolo na ye mpe toyebi te. Eh, nani apesi yo olia bilei? Nani apesi yo? Ngai moko. Mpo na nini? Me nazalaki na nzala makasi ti nazelizeli yo mpe oye kaka te, yango nalie bilei. Ah bon, olie bilei wana hein? Oh, mama asilikeli mwana mobali mpo alie bilei. Ebongo ndako moko kaka bowutaka te, ndako moko kaka bozalaka te, nzungu moko kaka boliaka te. Abeleli, abeleli, mwana mobali akomprendre te. Epai ya Igwe bake kosamba mwana mobali, baakize yo awa ke yo oyibi, oza coupable to te? Nayibi te mokonzi. Siko yo uti wapi? Ngai nazali mwana ya Mazi Ikechukwu oyo akufa. Ah bon? Oyebi ke toyebi famille na bino malamu, mais oyebi ba loi oyo esalamaka ntango yo yibi mpe bafundi yo epai na biso. Nayebi Igwe, kasi ngai nayibi te. Ngai nabandaki kozela mama na akendaki bilanga azonga. Zela ye nzala ye makasi. Lokola ye te, namoni kaka moyen ezalaki te. Nake kozwa bilei na ngai na nzungu mpe nalie. Sikoyo ntango aye abandi koloba ke nayibi. Ah, banda mama na nga kufa, ye mwasi ya papa azonyokola nga makasi. Eh, kanga monoko na yo ozoloba obakisa nini? Agbala wani azangaka te. Ye nde asukisaka ba execution nyonso. Bon. Bon, ba raison na yo ekoki te mpo ojustifie ke ya solo oza moyibi te. Ozali coupable na ba mibeko nyonso oyo esengaka esalema mpo na moto ayibi. Garde, bolongola ye. Igwe, nayibi na ngai te, pardon Igwe, pardon nayibi te Igwe. Nzambe na ngai, mobeko ya bokoko ntina bato baliaka nzungu na bilei bakweyaka na mobeko. Nzoka nde nzungu na bilei ekoki kobomisa motu, kasi tradition oyo yango ezoliye mboka. Yango nde tradition mpe ebomi bana mboka ebele. Ah, vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Agbarawani ye ko exécuter nde tradition. Mpo bato batosaka ye na ndenge moke te. Un jeune homme alobi bien, nazeli zeli mama ye te. Lokola nayoki nzala, nazwi ka bilei na nzungu, nalie. Bana mboka balokoti ye, moyibi ye, moyibi na nzungu. D'après la tradition, soki bakangi yo moyibi eke oza coupable, bakomema yo na ebale ya Ingene epai wapi agbala wani akoexekite mobeko ya bokoko. Sango mokonzi Père Ken na Père Moïse bazotala bana mboka bakotambola, bamemi moto liboso. Nzoka evangile yango nde eboyi bato bazala condamne boye, alors que evangile ya liberté bango bazoteya yango, bato mpe baboyi koyoka, balandi kaka bokoko. Mais bato oyo bazokende wapi na jeune homme wana? Hein? Bon, loba ko nazoyoka yo. Bon, balobi ke ayibi eh, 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 ayibi bilei na nzungu ya mwasi ya papa na bango te. Balobi ah, yo mpe so olingi ngoloba lokuta eh, koloba na bato ya, ya Nzambe boye te. Ah, ayibi kaka mosuni, ayibi kaka mosuni. Bamemi ye wapi? Ah mon père, ebongo esika mosusu wapi? Kasi na ebale ya Ingene. Ah, ba ebale ya Ingene. Eh? Est-ce que yango te esika bato bakenda kosala buzoba na bango ya, ya bokoko? Balobelaki yo te likambo na ye. Ye nani yango kasi? Mwana mwasi wana. Mwana mwasi wapi? Mwana mwasi oyo alati elamba matoi milai wana. Eh pardon, pardon, tika yo yo betela ye lisolo. Ye nde nani? Kobanga te, nakobetela yo masolo nyonso oyo osengeli oyeba na mwana mwasi wana. Toke na ndako. Ah, bato bakontina kosala kaka makambo oyo, tradition oyo eza ko ravager bana mboka boye. Et voilà. Likambo nini esalemi ntango bakangi singa mwana mobali batiki ye na kati ya ebale ya Ingene, ebale ya jugement. Voilà. Mobeko ya bokoko esalaka jugement na bato oyo nyonso bamemaka na ebale. Obika, okufa, bakoyeba kaka sango lobi na tongo. Mbala moko une sirène de la mer, seke ye nde asalaka jugement na bato bazalaka ba coupable na ba innocent bakufaka ndenge moko parce que tradition eyebi kotala te. Ntango abimi na mai, oh, mwana mobali abangi eh? Po ayebi kaka keno mbala oyo babikisaka na bango te. Bika liboso ya igwe, kasi liboso ya sirene oyo babikaka te. Abongwami akomi ngando. Transformation nzoka nde milimo ya mai ya jugement. Voilà esika wapi bato nyonso bakendaka na ebale babungaka. Are you trying to tell me Ozoloba na nga nini? that young man Ke died? eh, mwana mobali wana akufi. Eh, akufi. Tala, Ukochukwu, tika nalobela yo verite. Wuta nabotama na mboka oyo, jamais namona moto bamema na ebale wana ingene, sima abiki And pe. you're also trying to tell Pe me this ozoloba has na been nga ke going non, on for a long makambo time. oyo ebanda banda kala. Ebongo sango mokonzi, toloba nini? Wuta numero 1 ti mboka mobimba, bien que toya kokuta yango, bakoko pe batika yango. Tala, eza au-delà ya makasi na biso. Mais naza na mwa confusion. Sikoyo question ezali, mpo na nini hein, bazo permettre bato bakende kokufa ndenge wana? Bino mpe bato oyo, mpo nini boboyi kondima sango malamu na ntango wana mpe boyamba mpe temps moderne? Olobi biso te, nazoloba na bana mboka nyonso. Hein? Bon, motei, c'est parce que bon, eh, moto ya malamu oyo akodelivre biso nano akomi te. Yango wana bon, tondimi kaka, tolanda kaka mwasi wana. Bobengi nani? Abarawani. Eh, Abarawani, nalingi namona ye. Mon père, eh, koluka makambo te. Eh, est-ce que ça va, mon père? Eza yango na ntina te kokemona ye. Basango mosusu baya bande koya awa na mboka oyo, bango nyonso bameka, oyebi ndenge basuka. Kolinga to risquer vie na yo, eh? Tala, sango mokonzi, tika toyoka basango, eh? Bato babika te liboso na ye. Et voilà les gens de peu de foi, kozanga kondima nde esalaka babanga abara wani. Mais tobangaka te, waboma kaka nzoto ya pamba, ndenge Bible ezoloba. Croise matela na ngambo oyo agbala wani. Oh, père Ken mpe bakote wana azalaki koleka mpo bango bayebani déjà, si bamekana mpe déjà. Yo motei mpe nayebi oza kokota na mabele na ngai. Ekozala malamu ntango ozali awa oyebaki kotia balimite na yo. Sikoyo balimite na yo eyebana. Komeka kutu te, plus jamais kokotaka na makambo oyo ngai nazosala antaki ya barawani. Na comprendre te makambo ozoloba wana. Oyebi ke ndako visitaki lobi, ndako ya papa ya Okoro, bango baza badisciple na ngai. Tala, komeka te kotia susu te makolo na yo na lopango wana. Bima na famille wana. Sikoyo droit nini oza nango mpo olobela nga boye? Okanisi obangisa nga déjà? Tala, kolinga te kozala teti liboso na ngai. Motei, keba, parce que ekosala yo pasi. Komeka te, kolinga mpe te silence na ngai ezala lokola faiblesse. Nga nayebi mpo nini na pardonnaki yo mbala suka. Yoka ngai, diablesse, okoki ko mpe kosala ngai eloko te. Ngai nayebi na nga mpe te puissance nini okanisi ozalaka nango, kasi osala nga mabe te. C'est quoi? Osala nga nini? Olobi nini? Oyoki nga bien, oyoki bien, osala nga eloko te. Démonstration e sango mokonzi amati likolo. O bandeko, abala wani abangisi sango mokonzi. Oyebi kabati likolo, abandi kosenga bapardon. Pardon, kitisa ngai, kitisa ngai. Soki oyebi eloko eza malamu mpo na yo, oyo eza te baleçon nazopesa yo. Mbala nsima nakozala na mawa oyo te. Awa nakebisi yo, yoka mpe mbala moko. Abala wani moto akimi mbangu sango mokonzi na Yesu Masiya na Bibilia na liloba. O bandeko, résistez au diable avec une foi ferme, la Bible dit, et il fuira loin de vous. Bato mosusu oli barésister, babandi kobanga, nsima nango baperdre na ndako. E wo, eh, eh, eh. Oh, mais père Ken, likambo nini okimi mbangu boye ko? Tala, esili, pardon, nazobima mboko sikoyo, nakei. Zela, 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 tika ngai. Oh, obima mboko oyo kaka sikoyo? Mais c'est quoi ça? Eh, mais mon père, lobelaka ko, c'est quoi, eh? Oza mosali na kati na letonga oyo, olingi okima wapi? Limbisanga, esengeli nabima mboka oyo. Tala, napesaki yo conseil oyo, oyokaki nga te. Naboyi nayoka sango mabe likolo na yo. Pardon. Oh, maudit soit celui qui fait l'œuvre de l'Éternel avec négligence. La Bible dit: quiconque met la main dans la charrue et regarde en arrière n'est pas digne du royaume des cieux. Père Ken, mon père. Oyebi atali ata nsima te, bakimisi epai ya Agbarawani. O oh, Père Moïse nde sikoyo atikali. Voilà bato mosusu bakota na ba engagement mais na kati ya mosala bakenda mpe bazonga nsima. Oh, banani bayebaka kosalela volonte ya Nzambe mpe koboya nyonso oyo bango baza na bango baza na bomoi na bango nyonso oyo baza nango bamoni yango pamba, bazotala nde milimo ya bato nde kobika. Awa Père Moïse atikali atali sikoyo likambo nini esalami oyo ekimisi sango mokonzi boye aboyi kutu koloba. Mais ngai nayebi que le nom de l'Éternel est une tour forte. Les justes s'y réfugient et il est en sécurité. Abarawani, croisez ma lisusu. Pardon, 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 pardon. Nazala nga déjà na nzela na bimi, na bimi, na ke na ngai, na kozonga te. Kende bima. Kende mosika. Bima mosika mboka oyo. Pe zala libanda. Soki omeki kozonga susu awa na mboka oyo, yo kobika te. Okobika te mpo obeta histoire oyo. Jamais nakozonga te, nake libela, nalobi nakoya te. Agbala wani, nzoka abangisaka bamisusu. La Bible dit ne craignez pas ceux qui tuent le corps et ne peuvent pas tuer l'âme. Père Moïse, likolo ya rapport tozwaki, nalingaki nabimisa yo na mboka oyo. Mboka wana obima parce que okoperdre vie na yo. Mais non, monseigneur, na se plaindre te. Mais non, fallait yo se plaindre quand même. Ozomona te makambo ezosalama kuna? Ozomona te motema mabe ya bana mboka? Hein? Non. Non! Yoka ngai. Tozo meka koluka solution moko na problème oyo. Mais eza kaka bien. Mais pour l'instant, nalingi obima nano mboka wana mbangu dès que possible. Ah mais non, mon Seigneur, sikoyo qu'est-ce qui se passe? Ebongo sikoyo, e, e, lingomba na Nzambe kuna ekosuka wapi? To permettre bango bakufaka kaka ti milimo ekende. Molimo na Nzambe etindi nga kuna pamba te. Mission na ngai esengeli ekokisama. Nakotika bango te. Nakoabandone bango te. Soki okoki kotika bango te, sikoyo okosala nini? Parce que oza na assistance te. Naza na posa ba prière. Prière. Olingi otikala kuna? Donc olingi otikala nde kuna? Hey! Hey! Oh mon Seigneur. Nazosala na bainstruction. Naza na mission ya kobikisa nde milimo ya bato wana. Babima na bowumbu, na captivité. Soki nanu esalami te, nakotika bango te. Voilà. Lingomba ezobatela bomoi ya basango, mais sango ye moko alobi naza prêt nakufa. Oh mon père, oh mon catéchiste, kimia na nkolo ezala likolo na yo. Ah, oza kaka na biso? Ebongo olingi nakende sikoyo? Non, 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 te mon père, eza kaka ke nazobanga. Mon père, omoni te ke ekozala malamu obima no na mboka oyo na ba manière mabe oyo bato bazomona na mboka oyo. Oh mon catéchiste. Mon père. Catechist. Mon père. I am very disappointed. Nazali très déçu na ndenge obimisi balobana na monoko na yo. I didn't expect that from you. Na bande kozela yango te pa na yo. Now look at me. Siko tala ngai. I am a reverend father. Nazali mosali na Nzambe. A priest of the Most High Nazali God. un prêtre devant le Seigneur. God has sent me to Nzambe this land atindi ngai to na do mboka oyo exploit. mpo nasala baexploit. I am here to do the Nazali work of awa God. mpo nasala mosala na Nzambe. The kingdom of darkness. Royaume ya ténèbre cannot ekoki prevail jamais kolonga over likolo the children of God. ya bana na Nzambe. The work of God, Mosala na Nzambe esengeli ezala awa na esalema na mboka oyo. people Esengeli must bato hear the word of God. bayoka liloba na Nzambe. And that is the reason Mpe why raison yango wana mpenza nazali awa. the kingdom of darkness Oyebi ke le royaume des ténèbres can never jamais prevail. ekoki kolonga. Oh, amen. Father, I believe Mon père, in you. nandimeli yo It sikoyo. is a huge relief Ezali that you are mpenza still with us. kozala na kimia I ntango will tomoni yo spread the good news. na kopanza sango Thank you, oyo. Father. May the peace of the Lord be upon Kimia na Nzambe ezala likolo na yo. Me makambo oyo eske tobosani? Abarawani, nini ozolobelanga wana? Are we talking about the Sikoyo, same boy? ozolobelanga kaka ba, makambo ya basango oyo. He is the one. Ye nde moto azali awa atikali, aza na mboka oyo, Doing what? azosala nini awa, atikali mpo ya nini? Decided to remain Oh, and fight. nayoki ka deside kutu akozala awa ti asala mosala Nzambe na lingomba. Ah bon? What can he do? Sikoyo ye akosala nini vraiment? He is only but a Hein? little boy. Aza kaka lokola mwana moke liboso na ngai Got into the business. oyo aye koluka nde asala mombongo na ye. Oh oui, abarawani, okomprendre, Underestimate him. tokoki mpe kosous-estime te. Keba, Like I told you, the nde nalobelaki yo liboso, into this land, mokolo kaka akotaka mboka oyo aza, aza moto ya nguya. you can deal with it. Me natali na ntango oyo, nani akotelemela yo? You amuse the Abarawani. Itie ozali kokanisa nazali pamba, How ngai ya powerful can Abarawani. that little boy be? Mwana moke wana kozala na nguya nini ya malonga? Stubborn as the rest. Akoki kozala te ti ndenge azosala, me na nguya te. But once, Me ndenge bateti nyonso bayaki liboso bakwea, ye mpe akokwea. from the little magic. Akoki kozala na mwa bikilakila, asali mwa maji na ye, me aza kaka pamba. Nakokanga ye monoko, He would be a fool akokoma zoba to let that na oyo akanisaki aza na nguya, ekokomisa ye zoba. peace. Yeba ete na mboka oyo akozala jamais na kimia. Voilà bato oyo batia kondima na Abarawani. Ndeko tika na seka, parce que babosani que celui qui est à nous est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Ye mpe abongami, alobi Nzambe na bomoi, na nkombo na Yesu Masiya naye kotelemela milimo nyonso oyo ya Satana. O Nkolo, Nkolo Yesu Masiya, alongisa ngai liboso ya milimo nyonso oyo ya Satana. Na ntango nazobima, tika ete baangelu na Nzambe bazala na kati na elanga, bazwa contrôle. Moto oyo ayebi, ayebi Nzambe oyo abenga ye, ayebi monene na ye, akokende mpe akolonga, parce que abandi nanu kondima mpo na victoire. Bato esengeli babimaka na kondima oyo. Soki bato babimi na kobanga, nde bakendaka koperdre. Et voilà libondeli oyo ya moto oyo ake kobunda mpo na victoire, azotatola victoire avant kutu akende na bitumba. Okombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Limo Mosantu, amen. Is that why you people have been Katechiste alobi bato bakomi kokima to koevite biso. Ya solo boye, likambo nini? Ya solo ya nga mpe na remarke yango, na banda kolinga tosolaka, toyokana na bato yango, me bato yango nzinganzinga na ngai bakomi kobangabanga. Alors nga moko nazangaki na défense. Imagine ke na moninga na nga Chidubem, ye mpe akomi kobangabanga. Oh ma chère, to understand the things. parfois ozo comprendre malamu makambo te oyo oyo tozomona, me tala monene na Nzambe tozosalela. Confidence in the Father. And put all your trust Yo tiaka kondima epai na Nzambe. in nothing fear. Tala, yo kobanga eloko te, No kolanda bango te. arrow fashioned against Oyebi ke toute arme forgée contre toi sera sans effet. not allow Kopermettre mpe te le diable akotela yo na nzela kobanga. Nayebi na nga moko catéchiste, nayebi, I'm scared. me nga mpe nakomobanga. I think I will Ah bon? talk to Reverend Father. Namoni nakoswala na mon père lelo, nakotalisa ye likambo oyo. Merci kasi, merci mingi. I have this assurance. Ça va? Naza na assurance na liloba na Nzambe. Ndenge ekomami ke celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Amen. Pe le Seigneur est mon refuge et ma force, forteresse. Nayebi Nzambe akotika ngai te. Bato basimbi kondima pe baza kolanda nzela na Nzambe bazangi te. Oyo balingi volonté na Nzambe ekokisama bazali. Radio trottoir bango kolo internet na mboka yango eh, oh, aboy Nazokamwa mbala oyo masango yango ebimi ekokauka. Zela nano, zela nga nalia nano nasepela, tika olobela mabe ya masango oyo. Mais nazokamwa ndenge nini jeune prêtre oyo azo tikala kaka na mboka oyo. Nga nayokaki akokende te. Eloko nalingi na comprendre, eloko nini ezopesa confiance boye vraiment na kondima ebele boye? Est ce que ye mpe omoni te kakokufa kala te? Oh, koloba boye te. Akufa mpo ya nini? Nde nazomona ye, nazomona mpe na tombe na ye pembeni. Mais eloko ezokamwisa nga vraiment, ndenge nini bato yango bazomona bien ke bazokufaka, bazobomaka bango, mais bazotindaka kaka misusu. Oyo akufi, mosusu aye. Bazoyaka, bazoyaka mpe kaka. Bazolemba te, bazoya mpe kaka. Yango nga mpe nazokamwa ti. Bazoboya te, bazoya kaka. Bazokufa mpe bazoya kaka. Eh eh. Mais mais nayoki ke yango bateyaka bango na ekole na bango. Baza lokola basoda oyo bakendaka bitumba bazonga nsima te. Aha. Wana eza mpenza mateya moko ya danger ya grave, eh? Oyo mateya ya liwa. Oteya bato okende na bisika bato bazokufa mpe kozonga nsima te. Wana eza likama. Bon, nga nayebi na nga te o. Voilà bato bazangaka kondima mpe connaissance. Mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance. I don't know what I did to her. I don't know. Do you know, each time I want to talk to her, before I Masolo ya bana mboka ekoti masolo ya bolingo. Any opportunity to talk. Oh non, mwana mwasi oyo mpenza banda na banda koluka ye na banzela nyonso, alingaka kozongisela nga ata liloba te. Nyonso nazomeka, ah, ezosimba te, petit kaka distance. Abwakisi nga ebandeli ti na suka. Ah, Ah, aboy. You're here. Ozali awa? Yeah, no. Bon, nayebi ke ndeko na ngai kosunga yo, bokosola na ye. Nasungo na nini? See, all I want you to do Bon, is just eloko kaka to your friend. nalingi kaka nde osola na moninga na yo, eh. Ta nde nalinga ye mingi, nalingaki ye makasi. Nalingi nabala ye. Can I give you one candid advice? Napesi yo kaka conseil moko ya bien. Forget acquaintance. Bosana. Kozwa mwasi ya ndenge wana te, tika na yo. Nalobi bosana. Bosana ye. Mpo na nini ko? Est-ce que naza malamu te, bogare te mpo ye azala quand même mwasi na ngai? Okanisi na okozwa soin na ye te? Nazoloba te ke no tozalaka bamakango. Nabala ye mpenza. Ti tobalani boye tokovanda na bana ebele. Okoya kotala biso. Nabondeli yo kolobela masa na yo ko. Hey, ekomi ti na niveau oyo yango te nazolobela. Eza kaka ke okoki jamais kolinga mwasi ya marke wana. Sikoyo mutu ata alobeli yo akobomba, me ngai nalobeli yo verité. Bosana tika na oye o. Okoka kolela pamba. Yango yo boni boye koza na motema ya bato. Motema ya bato yo koti kuna ndenge nini? Awa na kati ya messe tomoni Père Moïse, bandimi pe bazangi te oyo balingi kolanda Nkolo Yesu Masiya. Bango wana baza kosala messe na bango. Oh, c'est vrai. Bible ezoloba, heureux l'homme qui est continuellement dans la crainte de l'Éternel. Moto oyo azo continuer kobanga Nzambe aza kopambwama. Mais celui qui endurcit son cœur tombe dans le malheur. Mais oyo akangaka motema na ye, suka na nga akweyaka na nde na pasi pe na mawa. Bayebi Nzambe oyo bandimelaka. Bayebi Nzambe oyo na bilembo mpe na bikamwa. Voilà, totali Nzambe yango asalaka. Oui, c'est vrai. Mais esengeli quand même bato batatola bikamwa, batatola bilembo. Père Moïse ayebi eloko nini akosala na ntango amoni moto aza na posa bikamwa. E ntango amoni moto na molimo ya liboma, esengeli aprier, kochasser même cet esprit, kobengana milimo nyonso, kokotela bato na maboma. Abengani molimo moko. Nazopesa yo mitindo, yo molimo ya liboma. Nayebi kozoyoka nga na ntango oyo. Soki ya solo naza moto na Nzambe mpe nayebi kosalela liloba oyo Nzambe apesi ngai, napesi yo mitindo na ntango oyo, molimo nyonso ya liboma, bima, kende na bisika mosusu, na bisika bikauka. Azosala libondeli ma, na, na lingomba mpe bato ya tembe tellement ke bazalaka ebele, balingaka komona bilembo, bazela bilembo, bazela bikamwa. Ntango moto abiki, mbala moko babandi kokumisa Nzambe. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils guériront les malades. She was born blind. Father, she Olobi, was sick oh. and suddenly became blind. Mwana oyo ya mwasi abelaki, mbala moko mpe misu ekufi na ekufi, amona susu te. When she was 15 years Wana azalaki na 15 ans. Ah oui, azalaki na 15 ans, misu na ye mpe kufa. Baye na ye epai ya sango mokonzi, episkopo. Oh tata, na nkombo na Yesu Masiya, pesa ngai mafuta. Tata, na nkombo na Yesu Masiya, soki ya solo naza mosali na yo oyo atindami na mboka oyo mpo na kosala bikamwa, oyo atindami na mboka oyo mpo na kobikisa babeli, napesi yo mitindo, tout esprit d'aveuglement, na nkombo na Yesu Masiya, na nkombo na Tata, ya Mwana mpe na nkombo ya Molimo Mosantu, sois libéré. Bato bazotala mpo bato bata te mpe bazangaka te. Mbala moko nsima libondeli, miracle instantané, afongoli miso, abandi kotala. Wait, wait. Zela, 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 yakawa, yakawa. Look at me. Tala ngai, ozomona nga? What color is this? O couleur nini alati oyo? Oyo ozomona, nazomona. Lingomba bazalaki wana mpona kosepela, kotémoigner monene na Nzambe. She was born deaf. Ah, ye botama ayokaka te, ayokaka te banda botama. Never heard a thing. Ayoka eloko te, ayoka eloko te. Bondimi ete Yesu Masiya akobikisa ye? Tondimi yango. Abandi libondeli: Tata, na nkombo na Yesu, ya solo soki yo benganga lokola mosali na yo atindami na mboka oyo mpo na kosala bikamwa, soki naza ya solo moto na Nzambe o kotelema mpo na kokokisa liloba na yo. Satan, I know you can. Wana mosala ya huile d'onction ezosala. The Bible says, Nayebi Bible eza koloba, Father does not plant oyo nyonso tata na nga alona te, esengeli bapikola yango. by the reason of the anointing oil. O na kozalisama ya epakolami oyo, Of the Father, na nkombo ya Tata, in the name na of the nkombo ya Son, Mwana and in the mpe name na of the nkombo ya Holy Molimo Spirit, Mosantu, I command you napesi yo to hear. mitindo, banda koyoka. I command you to Zwa hear. yamba guérison. I command you to hear in the mighty name of Jesus. Bango mpe batemoin mpo bango balingaka boye, lingomba elingaka bikamwa na bilembo. Nsima babandi kotatola Nzambe mpe kobeta masolo na balabala. Hey, sango mokonzi, nguya aza nango. Zela, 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 zela nanu. Bayebisaki ngai ke yo obotama oyokaka te, yo oyoka eloko te na vie na yo. Jesus, nalobi nini? Nalobi nini? Yesu, loba. Oh, Yesu, bandela, nalobi nini? Yesu. Yesu Masiya, nalobi nini? Yesu Masiya. Voilà lingomba ba témoigner. Misala na Nzambe emonani. Popo. Yaka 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 yaka, eh? Likambo nini? Oyoki te? Oh. Oyoki sango te? Yo yoki yango? Ah, donc bozaki diba? Eloko nini yango su toyoki? Boboy, nazalaki na nzela na ngai nazokende bilanga, nayoki bato bazoloba ke non, o moteyi eh, sango asali bikamwa na kati ya eglise eh, oyebi ke bazobenge ke, eh, ke non moto oyo asalaka bikamwa, oyebi ke asali bikamwa kaka lokola boye na mosapi. Faut le voir ndenge ba miracle, bato oyo bazalaki bavegle babandi komona, bakoka babandi kotambola, mosusu oyo kutu ayokaka te banda kobotama abandi koyoka. Kutu bato babimi na eglise babandi kobeta masolo na ye. Soki otie tembe, kende omona yango yo moko. Sikoyo olingi oloba nini? Keno moteyi ya sika ye nde moto aleki nguya te? Nalobi te aleki bango nyonso na nguya, mais nguya na ye eza kaka ya ye. Fallait voir, soki alobi kaka na miniti oyo yo ozala awa mpo bunga, okende libela, okende libela, okobunga. Aboyi, zela nanu. Olingi oloba nini? Makambo nyonso wana ezosalama na mboka oyo, oyebi nga malamu ko. Ah, nakosa mpo na nini? Vraiment, ssc nakosa yo? Mais sikoyo nandimela yo te ndenge nini? Mais soki bongo seke Masiya azongi ayi kobikisa biso. Aboyi. Bon, mpo na ngai na suggere tokende kasi kuna. Parfois loboko na yo mpe oyo egumbama, basambela mpo na yango mpe ozonga. Boboy, tala, tala, koloba, koloba mabe te likolo na ngai. Oyo nalobi, eh? Okoki mpe te kozala esika moko ozokumisa barawani na ntango wana mpe ozokumisa sango mokonzi. Mpona moko bwaka mosusu comme ça, hein? Soki olingi nzela wana osalela Nzambe, okei kuna, bakosala bikamwa, yo mpe loboko no ezonga te. Yo okonfirmele nga makambo oyo? Nakonfirme yango. O oh, nga mpe namoni yango na miso na ngai. E bato mibale babotama bavegle, misusu abotama ayokaka te, aguérir bango. Oyebi ke bamiracle esalemi ntina ntongo na carrefour na balabala, bato bazokumisa Nzambe. Agbala wani ayoki masolo. Je vois. I see. Namoni. My queen. Eh, ma reine, soki eloko esalami mbangu te mpo na koempêcher ye, bana mboka nyonso ko babanda kopesa mokongo mpe bakimi epai na ye, ozanga bato. Kobanga na yo te. Eze wani Nzambe ya mai ya kosilisa yango. Bango ndenge bakumisaka banzambe ya mai, banzambe ya bibale, banzambe ya banzete, banzambe ya bangomba, banzambe ya moi, bazobosana le créateur oyo akelaka likolo na se. Nde babosani oyo atindaka mwana na ye na likinda mpo na kokufa mpo ete mokili nde bika. Babosani. E nazomona nini awa? O e ifo mana Chidibe, bino bato oyo boza bateti e na nyonso ezosalama na kati ya eglize oyo, bozozonga kaka awa. Bible ezoloba na ngai na Psaume 27 verset 1, hein, L'Éternel est ma lumière et mon salut, nakobanga nani? Oyebi, eh, nkombo na Nzambe ezali esika ya makasi na kobatama. Tala awa esika lobiko na ngai ezali. Hey, bino bato oyo bozokamwisa nga vraiment. Ndako batongi awa ekopesa yo nini? Okanisi nini yango? Ekopesa yo liwa oyo okanaki te? Eh? Yoka, nazokela bino mawa. Hey, mawa na Nzambe likolo na bino. Tala bato susu. Qu'est-ce qui se passe? Tia boloba na banani? Eh, babandi koluka babenda biso na banzela ya kala. Balingi babenda bino na banzela ya kala. Mon père, tala, bazo déranger biso. Balingi kaka ba caractère na bango na bizaleli wana tolanda. Boza ba Kristu, mpo na nini boza ba Kristu? Mpo na nini boza bandimi ya Eglise Katoliko? Esengeli boloba arrière de moi Satan. Nalobi nini? Arrière de moi Satan. Loba lisusu. Arrière de moi Satan. C'est tout. Go in peace. Bokenda The Lord kimia. is with you. Nzambe aza na bino. Hurry up, it's about to rain. Mbula ezoya likolo, bokenda. Can you imagine? Imagine. Devil is a liar. Oh, Satana moto ya lokuta. Let us go. Tokei. We need to uproot them. Et voilà bandeko bazokembisa kaka kondima. Parce que tentation eza kolanda kaka. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin, Bible elobi, il sera sauvé. Voilà tozela quatrième partie, toyeba suite et fin ya masolo na biso.